Factory ya kolamba penza babola ye o penza factory penza factory bomoni bana osali ne balambaka babola eza moka kosakana te e développer tala o mpona fote ya libala kaka toza ta babola toza baosala soso botala ti kuna kaka toza babola so tosali boye te tokosala eloko te baya mwasi baya mobali ope nzungu mosusu ya pondu ope nyama pe awa o makemba o nyama na basin o mbisa kotumba o makemba soki ebeli tokangi yango soko na aluminium mpo ebomba forme nango ebeba te soko okalingi makemba otia na papier aluminium okangi mpo aire afeti bokoka kotiango soko na basani na bachauffage ntango botia basani na bachauffage wana makemba kozala kitoko mbisi mosusu ezali kuna ope bazeze mosala bandeko bamasi bokota bomi ebone pareil Kilimbu Shembo TV botandi biloko ozotoka baya mwasi bokota bomi abone bomi abone ya bosoko mi abone soko za mosukola bandoki bilambe natana mbisi nango mosala eza baya mwasi mosala ezali makasi okota bomi abone na TikTok nanga Red Kilimbu Shembo na Instagram nanga Eva Kilumbu na YouTube nangai bokokuta na biloko bakoba baelephant balio bangumba biloko bolambaka te o bato mosusu balambaka te eza na kati ya YouTube nanga ata nini yo célibataire okoka kolamba ozo comprendre oza motema mabe te so moninga azopublie mo eloko na ye oyo bobandi kotiso toza nga nazalanga moto ya polémique te oza batapunga so olika polémique nde oza na lidodo botana bababolo na pelisi na ntongo awa mpo nalamba so bokuti na chaîne nanga bokuta mpe nalambaka mpenza awa na kati makemba soko osisi kokalinga makemba okati makemba okokata mpe makemba ronde okalingi yango otiango sokola banzete ya bambanzi soko olingi moto kotia banzete ya banzete nsima ntango osisi kokalinga otiango na papier aluminium mpo egarde batechnike eza ebele egarde bokotakota naza mingi takoba na suki wana bomi abone epa na ngai mabe ayarete eza wapi tala milinga tala mbisi tala